Mokolo yango oyo baprofete, bato ya ndenge na ndenge basakolaki ke mokili ekokota molili pendant 3 jours, mokili bato bakotambola te, bawenze ekozala te, bato bakovanda na ndako. Yango oyo ekoki, kasi bato balamuki na bango mpe na kimia. Moi oyo baprofete soki ya ndenge nini balobaki ke ekobima te, moi mpe yango oyo ebimi, pokwa mpe yango oyo ekomi. Kasi ya kokamwa ezali ke toyebi te soki prophetie yango ya bango ezalaki nango ya voilangani to ezalaki prophetie ya sentiment oyo bapesaki na bato ke mokili ekokota molili. Lelo bato balamuki, bato bake misala, bato bake bawenze, bato bakoti babiro, bato batamboli, ezala awa na mboka na biso, na bakongo Brazzaville, na bagabon, na bakwa nyonso ya mokili, bato batamboli na bango pepele ya mbetolo. Sikoyo awa tobali kotuna, tokomi na ntango ya suka oyo makomi ya Nzambe elobaki mpenza bokoyeba bango na bizaleli mpe na misala na bango, to ndenge nini? Mpo baprofesi, baprofete mosusu bakomi kopesa baprofesi ya lokuta. Basali na Nzambe mosusu balobaki bazali basali ya Nzambe ya nguya mpe ya puissance, kasi puissance na bango ondire ebali komonana kaka na bakuzu na bisika misusu, kasi na eloba ya Nzambe ezali komonana te. Kasi Nzambe oyo akela likolo na se awali toujours koconfondre bato oyo bamibetaka toloke bazali basali ya Nzambe ya solo, nzoka te bazali na bango basali ya Nzambe ya nsima ya ndako ya voilangani, basali ya Nzambe ya kuzu oyo misalela na bango ya mabe ekomi komonana mpe ekomi kobima na pwasa. Botika Nzambe atambusa mokili na ye ndenge alingi, mpe ye moko akorevele na peuple na ye mpe na bana na ye mokolo yango ya suka ekozala ndenge nini. Pardon, botikela biso baprofesi ya lokuta oyo bozali kobimisa butu lokola moi. O mokili ekota molili pendant 3 jours, ekobanda le 8 mai. Bolobaki ke bato bakotambola te, me bato batamboli, bato bakoti bawenze, mituka etamboli, bato babimi. Sikoyo baprofesi na bino yango bolobaki, tondima yango to tondima yango te? Pardon, toboyi yango, tolobi ke ezali ya lokuta. Mpe bino moko baprofete yango babali kobeta tolo butu lokola moi, bozali na bino basakoli ya lokuta, mpo misala bino ya mabe ekomi deja komonana na pwasa.